Bonjour na bana membre na biso nyonso. Bonjour na babone nyonso ya Family TV News. Baoyo mpenza nabengaka ete bana membre, baoyo bandima kotya mosapi na bango na place ya rouge wana, bafina na bango yes, basabona na Familia TV News. Lokola Pastor John alobaka ya biso moko chaîne ya bana mboka, napesi bino bambote ebele parce que esali mikolo ebele tobeta ba masolo te. Jika yeyo aza leki yaya mama, bozwela ngai na ba façon nyonso bino moko bozwela ngai. Lelo nazongi na masolo na ngai, nazwi bapele ebele, bato babengi ngai babi Jika toyebeli yo na masolo ya boye, mais ezobeta masolo wana na banda kobeta yango epa ndeko na ngai abenga ngai nabeta masolo wana kuna. Alors nazongeli mpenza masolo wana mpenza na ndenge mpenza esengeli. Donc tozobeta masolo wana comme il faut, entre nous c'est la famille. Donc lelo nazobeta lisolo ya basi, toujours na émission na biso Batela Libala. Ezongi avec force, ezongi avec force. Batela libala, mobali akobatela libala, mwasi mpe akobatela libala. Eza te ke ndenge nazwaka forme ya batela libala ezalaka nalobaka na kote ya bamama, non. Papa mpe akoki kobatela libala, mama mpe akoki kobatela libala, mais mingimingi tobetaka sete na batela libala na ngambo ya bamama, parce que soki mama abateli libala, yango nde esimbaka ndako, yango nde esalaka ete tozala. Soki baparent na biso, bakoko na biso lelo babota baparent na biso, babota bapapa na biso, lelo bakomi na bakoko lokola biso, baza kaka na bakoko na biso ya basi. Cela veut dire que bakoko ya basi babatela libala. Lelo tokolobela étape ya mama na bana na émission na biso Batela Libala. Ya solo tokoki koloba ke mwasi abatela libala, ya solo tokoki koloba ke mwasi abomba mobali, ya solo tokoki koloba ke mwasi fo azala bopeto, ya solo tokoki koloba ke mwasi bopeto ne fo ebanda na sous-vêtement, il faut ebanda na soutien, il faut ebanda na elamba alataka, il faut ebanda na suki. Ya solo tokoki koloba nyonso wana. Ngai nakoki koloba yango parce que peut-être naza na parent moko apprendra ngango, mais sikoyo eza na mwana moko abotami sikoyo, parent azozwa temps ya kosolola na mwana te. Mwana na oyeba ndenge nini parent to mama na ye azozwa temps ya koexpliquer mwana wana te. Mwana wana azozwa éducation ya balabala, azosangisa soki ake na ndako ya libala to soki akutani na ami, ezopesa ye saleté, ezopesa ye eloko moko ya malonga te. C'est pour cela nazongelaka toujours mpona koloba ke eza kitoko te mpona mwana mwasi na liste na ye ya mibali abima na bango, abeta lisolo ya koloba ke abima na mibali 20, abima na mibali 10, abima na mibali autant, parce que ekoapporte na rien. Tokoki kosimbisa bapasteur na biso batouche, tokosimbisa bato oyo bazalaka tout autour na biso batouche, et pourtant biso moko mpe toza saleté. Nasi nalobela yango, toza saleté, toza vraiment saleté. Siko kisaleté na biso wana tomemeli yango mpe bana na biso. Tokoki kofungwama epai ya mwana te. Basous-vêtement oyo tolataka ezaka ya basorte na basorte. Eza na sous-vêtement ya coton, eza na sous-vêtement ya lin, eza na sous-vêtement oyo elatamaka kaka soki moto alingi akende na plage. Mais biso bamama tozwa basous-vêtement oyo ya baplage wana, tellement ke tozalaka saleté, tozwa basous-vêtement oyo bato balatelaka mpo bakende plage, yango nde tokóma kolata mpo tolata yango na bandako. Siko imagine ndenge sous-vêtement oyo elatamaka ya plage oyo babengaka bamaillot de bain, ndenge ezalaka ere moko boye, so moi ebimi makasi, echauffaka yo, olataka yango mpona nini? Parce que yango ndenge ezaka eza wana, soki ekoti saleté, soki oniki ka boye, saleté ebimaka mba moko. Okokaka kosomba sous-vêtement ya normal ya pembe te, parce que soko ndenge oza wana, soki obimisi ka sous-vêtement na yo oyo olati, eza scandale. Soutien même oyo ya nzoto na yo te, nasimbi ke elamba na ngai nabongisi, boloba oyo Jika alinga alongola bilamba te. Ngai nazala na ngai moto ya biloko wana te. Soutien na yo kaka oyo moko olati ya nzoto, soki osimbi yango, eza scandale. Nalobela yango deja. Soutien mwasi, soutien mwasi akosala na soutien une semaine kaka moko te sans sokola yango. Nasi nalobela yango. Nazongeli lisusu masolo oyo na Family TV News parce que babengi ngai, bino bato bobengi nga, bolanda, bosabone, bopartage. Eza tellement, eza te ke bolandi, bobengi te mama, faut beta lisolo boye, faut lobela boye, bopartage te, te bopartage parce que eza na ba mabota mosusu bakoyoka maloba nazoloba ekosunga ye. Mwasi soki olati sous-vêtement na yo, otie protège slip te, yeba que ntango oke kosuba, masuba wana osubi ekiti na sous-vêtement na yo. Tosubaka combien de fois par jour? Bopeto ya mwasi po tokóma na batela libala. Bapapa pe asali te basali, mais lelo na obeta lisolo ya bamama. Papa pe asali te azali parce que akutani na mama ya sali te. Sous-vêtement wana ntango otie protège te, oke kosuba, masuba wana etikali place wana. Oke lisusu kosuba, masuba wana etikali place wana, okomi odégage. Ata osokolaki na ntongo, okomi kodégage. Soki kaka ata liputa etombwami moke, mwa solo ebimi. Soki papa azalaki pembeni wana, papa ase déplacer moke. Est-ce que Ujana aza na faute? Ujana aza na faute te. Est-ce que Ujana aza na place na makambo ya oyo papa azokima opo ozobimisa solo? Ujana aza na place wana te. Tantine, okokisa 30 ans te, mais okoma elongi déjà ya ba mama ya 40 ans. Lokola mobali wana abala yo, atia yo na ndako, obungisa adresse. Tozokende malembe malembe, nazosote te po tokoma koma biso lelo bilenge ya lelo tokoka mabala te parce que eza faute ya ba parents na biso. Nazokende malembe malembe po soki parent ye moko aza salité, soki mama ye moko aza salité, koma kopesa mwana na ye conseil, koma koyebisa mwana na ye ke non, tu, donc il faut sala boye. Aza na façon ya koyebisa mwana na ye te parce que ye moko nano asali te, ye moko a propre te, donc ye moko aza bizarre. Soki otali ye boye na beauté ya kibomwasi eza te. Nde nazobeta lisolo boye, naobetela ka ba mama Congo te, nazobetela ka ba mama ya Congo Brazzaville te, nazobetela ba mama ya mokili mobimba bao bakolanda émission na ngai Batela Libala. Mama nyonso akolanda émission na ngai. Mama, sous-vêtement na okoki kolata yango pamba te. Soki pe okokaka kolata, okokaka protège slip te, mama, utilisaka tamai système ya ba musulman. Nazongeli émission na ngai, nalobaka kisi ya mwasi eleki kobaka, eleki ba biloko batekela biso na bawenze, eleki kibonganga, ezalaka mai, eloko mosusu te. Kisi ya mwasi ezalaka mai. Nasi naloba yango deja, nazongeli yango. Mama, soki osubi, soki vraiment yo osubi, osanti ke osubi masuba wana, ata yo moko kamoli yango, osanti ke masuba wana ebimi, ebimi te, eza ekwei na sous-vêtement. Zwa mai, salela système ya ba musulman, zwa mai pangusa. Soki omoni ke okoka système ya ba musulman te, peut-être masuba wana ekangi yo na église, peut-être masuba wana ekangi yo na bureau, peut-être masuba wana ekangi yo peut-être na wenze. Mama, okozanga papier mouchoir, okozanga papier hygiénique na ba forme nango nyonso oyo toyebeli po ba français eza milai, okozanga ngo te. Zwa papier wana pangusa po oprotéger nzoto na yo. Biso tozalaka sensible. Eza émission te ke nazoloba, nazobomba. Mwana moke akoyoka parce que émission oso mwana moke ayoki ekopesa ye conseil. Mama koyoka akotia yango na TV, bakolanda na bana. Nazolobela bêtise te, kasi nazotonga famille parce que peut-être lelo ntango nazoloba na nga na bino toa na kati to échoua parce que ba parents na biso bakoka kozwa ba temps ya kopesa biso makambo esengelaki tosala te. Soki olati sous-vêtement ya pembe, yo mwasi osalaka nango nini? Mwasi oyo azangi mbongo, oyo aza mobola, Oyo avivraka na Afrique na vie ya difficulté, mwasi wana akozanga 100 fois ya kosomba citron te. Eh, akozanga 100 francs ya kosomba citron te. Mama, citron mpe eza kisi. Mwasi wana akozanga 100 fois ya kosomba ai te. Batela libala. 100% love émission na biso batela libala ezongi avec assurance chaque jour nakobanda kolobela me nakolobela basujet oyo bino moko bokokomela nga ntango nazosala video otali osepeli nango okomela ngai yebisa nga mama ngai naza na difficulté place boye yaya ngai naza na problème place boye komela ngai eza facile te mpo mwasi atire mobali yo olati kitoko otie maquillage longola nanu bilamba olati wana bato batala yo bapusana pembeni batala oyo eza na kati na yo eza nini soki otomboli mapeka boye ka nde nalobaka scandale soki otomboli boye ka nde nalobaka scandale soki obeti awa mwaye te danger mpo na nini mpo na nini mpo na nini oza na mbongo te bien sûr citron eza antibiotique ai eza antibiotique nasi nayebisa bino zwa mbuma ai baka soki osentir ke oza na baodere moko ezobima na se na biso ya kibomwasi mbuma ya ai baka yango baka banda ntongo ti pokwa salela yango panda 5 jours mbuma ya ai ai etretaka 400 malades mama na mbongo ya ai oza nango te mpo obaka mpo odimie solo wana parceke soki otie ai na ntongo ti poko olongoli yango ozwi kantine plein ya mai osokoli na se na yo mama na ngai nandimi te ata ozalaki na solo ya envoûtement oyo ke babwakelaki yo ekosila soki omoni esili te luka pasteur yebise pasteur babebisiki bomwasi na ngai babebisiki bomwasi na nga naza lisu normal te basali ngai ndenge toza na bopeto ya mwasi na emission na biso batela libala papa batela libala mama batela libala eza kaka te mama nde abatela libala me mingimingi nde tolobaka parceke balobaka ke mama nde aza maîtresse ya ndako oza jeune tantine lokola nga tonto moko atiaka yo miso asepelaka na yo me oza propre te oyokanga bapaster ya bato bandoki pamba ka ndenge nalobaka mpo na salite na yo moko parceke oza propre te sous-vêtement ya pembe soki olati yango soki olongoli yango banikaka yango ndenge moko te na basous-vêtement mosusu ndenge moko te na basous-vêtement mosusu zwa ta savon kolanda na bamoyen na yo javel eza 100 francs nazosala émission nayebi te nani akotala nga kategori nyonso ekotala nga zwa ta savon pakola na sous-vêtement wana so omoni ke batache oyo ya jaune ekangaka ya masuba ekangaki na sous-vêtement wana pakola savon wana zwa sous-vêtement na na otya na moi ata après 30 minutes zonga nika sous-vêtement wana tanda mama zwa fer lekisa lekisa okoka kolata sous-vêtement ya pembe te okomisa ba, ba sous-vêtement oyo tokenda na yango na baplage ekóma ba sous-vêtement na yo papa akima yo mobali akokaka yo te mosusu akomela ngai te eh, jika yo olobaka boye oyebisaka biso me boye na boye non c'est ma vie privée c'est ma vie privée nabala nabala te c'est ma vie privée mais oyo ngai nazwa yango nalingaka na apprendre bino oyo ngai nazwa nalingaka na apprendre bino mwasi batela libala batela fiancé batela bolingo oyo entouré pembeni na yo mobali depuis abima na yo akima na ye libela omonaka ye te nasi naloba na ngango mpo na nini oza salite salite ebandi na nzoto na yo. Salite ebandi na elamba na yo. Salite kutu na ndako, ne parlons même pas. Là où tu vis, très sale. Très sale. Mwasi batela libala. Mwasi batela libota. Mwasi batela famille. Émission na biso ezongi avec force. Nazopesa ye moko président des présidents Thomas Libinza Ambroise na kati ya Ukraine. En tout cas ya yo ba mbote ebele président. Mwasi batela libala. Zala bopeto. Zwa soin na yo nanu. Tolongoli bilamba oyo tolati ya libanda. Tozwi bilamba oyo toza nango ya kati. Zwa soin ya mapeka na yo. Zwa soin na yo na se ya kibomwasi na biso. Ntango ozokota na douche, mwasi asokolaka ndenge moko na basi te, na se na loba yango. Mwasi asukola ndenge moko te na mibali plutôt. Yo okotaka osala concours na mwa mobali. Mwa mobali akoti asali 2 minutes, yo pe okoti osali 1 minute. Osokoli nini? Osokoli nini? Osokoli nini? Bo tango okende kobima na mobali, scandale nini yo kokende kotikela mobali wana? Bongo soki akimi yo, ekomi ba envoûtement ya famille? Eh? Soki akimi yo, ekomi ba envoûtement, Jika azoloba. Eza envoûtement famille te quand même. Oza sali te mama. Ayi eza. Mosusu abengaki ngai alobi mama, nasalelaki ayi nayokaki eswaki ngai. Oui. Ayi eswaka, so ekuti yo oza deja na ba infection. Likambo ya ayi nazoloba, otuna ta médecin akoyebisa yo ke ayi eza antibiotique plus que même antibiotique oyo to apprendaka, tozwaka yango na to utilisaka. Ekoswa yo, mais ekosunga yo, ekotraite yo, ekolite contre so. Citron, zwa citron, mai nango oza na detol te, oza na ba savon oyo, hein, basi oyo basimbaka mbongo bana yango te. Zwa citron, fina mai nango na cantine, fina mai nango na cantine. Ndambo etikali banda kofina yango na mapeka malembe malembe, fina yango na mapeka, fina yango na nzela ya nsima na biso, fina yango liboso, alezwa mai sokola. Ata parfum ya 100 francs somba. Mwasi abimisaka tsunga ya bien po abatela mobali. Mwasi, mwasi nde nzoto, me wana bakosi bino. Oui, mwasi fo azala na nzoto, me nga nakoyebisa yo, na répéter lisusu, mwasi, mwasi nzoto te. Mwasi azalaka na bopeto. Bopeto ya nzoto ya mwasi eleki nyonso. Ndenge tozongeli émission na biso batela libala, tokoya yango na ba forme nyonso. Koma mwasi akotanda mbeto, koma mwasi ekoki kozala vie na ye ekoki kozala lolenge nini na mobali. Même ba papa, ba papa pe bino pe boa salite. Bino pe ba papa boa salite. Mobali mobimbo tika boye. Mobali mo soki otali otomboli awa eza scandale. Mais lelo nazolobela ba papa te, nazolobela ba mama na kati émission na biso batela libala na Family TV News ya biso moko. Olingi oyoka yango, s'abonner na Family TV News. Beni Matondo yanga mwana bambote ebele. En tout cas, napesi bino bambote ebele. Mama Pascaline de la foi, mwasi ya kondima, mwasi ya makasi, bambote ebele mama nanga, parce que nayebi ke parmi bato oyo bapanzaka sango na nga, yo pe ozalaka. Mami Kankolongo la grande, napesi yo bambote ebele parce que oza parmi basi oyo bazalaka bopete.